Yahweh tu belemi, pembeni na yoe, yamba masanjoli, tobonjeli yoe, bomoi tu pesa na yoe, mite mapusa na yoe. Hey Yahweh kumama, Papa telemana kembo, katina biso, yaka mosungi na bato, tobeleli yoe, bomoi topesa na yoe, mite mapusa na yoe. Hey Yahweh kumama, kolobongina lokumu, yonde mosantu, ozali kolona nyonsoe, libanga na talo, bomoi topesa na yoe, mite mapusa na yoe. Hey Yahweh kumama, loboko na yo yanguya. Hey Yahweh esala kati na biso, na kombo na Yesu, babeli babika, bakangami bakangwama. Hey Yahweh kumama, Yahweh tu belemi, pembeni na yoe, yamba masanjoli, tobonzeli yoe, bomoi tu pesa na yoe, mite mapusa na yoe. Hey Yahweh kumama, Papa telemana kembo, katina biso, yaka mosungi na bato, tobeleli yoe, bomoi topesa na yoe, mite mapusa na yoe. Hey Yahweh kumama, kolobongina lokumu, yonde mosantu, ozali kolona nyonsoe, libanga na talo, bomoi topesa na yoe, mite mapusa na yoe. Hey Yahweh kumama, loboko na yo yanguya. Hey Yahweh esala kati na biso, na kombo na Yesu, babeli babika, bakangami bakangwama. Hey Yahweh kumama, okumisiyo na tongo alelo, Yahweh belema, pembeni na biso na tongo alelo, hapa mimonisa nzambe munene, tokumisi kombo na yo, na tongo alelo, alléluia, que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié, en toi il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Ozali nzambe ya bomoi nanga, hapana belemi pembeni na yo, na tongo alelo pwete na kumisa yo, ya mama sanjoli, ona bonzeli yo na tongo alelo. Alléluia papa, alléluia telemana kembo papa, yonde mosungi na bato sunga ngai na tongo alelo. Bien-aimé dans le Seigneur, na culte oto yaka pwete zamba sunga biso, zamba kota makambu na biso. Ya bandako adoré ce que binzembo te, bandako adoré na maloba na yo. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, papa, téléma,
Elema na nkembo na yo na tongo lelo. Ayeko tombola kiti na yo na ngolu. Hallelujah papa. Ayeko tombola na ba ange tikete na yemba. Na sanjo la yo papa. Pete ozali nzambe ya bomoi nanga. Hapa nani oya kokani na yo. Nani oya azali lokola yo azalite. Hakozala soki mukete. Hallelujah papa. Hallelujah. Loboko na yo yanguya. Yahweh. Esalakati na biso. Na kombo na Yesu. Babeli babika. Bakanga mi bakangwama. Yahweh, kumama. La culte et adoration, tokumisae, loboko na yo yanguya. Yahweh, esalakati na biso. Na kombo na Yesu, babeli babika. Bakanga mi bakanga ma. Yahweh, mama. Encore une fois, loboko na yo yanguya. Yahweh, esalakati na biso. Na kombo na Yesu, babeli babika. Bakanga mi bakangwama. Yahweh, oh mama. Toye liboso na yo papa loboko na yo yanguya. Esembolama Seigneur kati na biso. Tom vive loboko na yo. Nous avons besoin de ta main Seigneur. Yangode toye ko tombo la yo. Na tongo alelo. Toye ko sanjo la yo papa. Yambana sanjo li yabiso. Basantu na yo yabiso. Bana na yo. Loboko na yo yanguya. Esembolama kati na biso. Hallelujah papa. Na kombo na Yesu. Hallelujah papa. La bika na maladi. Na kombo na Yesu. Ebele bazana ma maladi ya molimo. Yangode usumbo na ete. Bazo bongo na te. Papa loboko na yo. Ebiki seba nyonso bazana maladie spirituelle. Kwete to bonde la kakaka mingi kapona maladie ya nzoto. Ezale ya nzoto papa na tongo alelo. Hallelujah. Biki sa maladie na tongo alelo. Biki sa ba âme mingi ezali blessé. Hallelujah. Ba blessure intérieure eleki. Ba âme mingi ezali Seigneur na maladie. Ezali kobela. Rambetata loboko na yanguya. Ebiki sa tongo alelo papa. Tongo alelo to komisio. Tongo alelo to sanjolio. Pete ojani nzambe. Soki na yote papa. Nanani mosuso. Hallelujah. Yahweh to belemi. Pembeni na yoe. Yamba masanjoli. To bonzeli yoe. Bomoi to pesa na yoe. Mitema pusa na yoe. Yahweh, kumama. Yahweh tu belemi. Na tumwa lelo. Pemeni na yoe. Yamba masanjoli. Sebonjeli yoe. Bisobana na yo. Bomoito pesa na yoe. Mitema pusa na yoe. Yahweh, kumama. Mitema na biso pusa na yo tata. Toko kende sous na nani. Touche-nous ce matin, Seigneur. Embrasse-nous, Seigneur, ce matin. Accueille-nous, Seigneur, notre Dieu. Capacite-nous, Seigneur, ce matin. Papa, te vivre présence na yo, te zanaposa la présence na yo. Nous avons besoin de ta gloire, Seigneur. Fais-nous voir ta gloire, Seigneur. Fais-nous voir ta face. Nous avons besoin de ta face, Seigneur.
Nous n'avons pas seulement besoin de ta main et aussi de ta face. Lokola Moïse était Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Na musala oyo nazali kosalela yo, na kokamba oyo nazali kokamba peuple na yo. Na bana na yo Seigneur, bamona elongi na yo. Papa, posa mitema na biso, touche nous, cher Saint-Esprit. Tozala na posa, tozala na mitema. Oyo ezali toujours na soif de Dieu. Alléluia. Et non la soif et la solution à ma problème, mais avoir la soif de Dieu, c'est ça, chercher sa face. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, yango tongo, alléluia. Tongo ya adoration, tongo ya kokumi sanzambe, tongo ya reconnaissance. Soyons reconnaissants envers notre Dieu. Na nyoso asali pona bomo na biso. Pendant toute cette année, azali kobatele opena tongo alelo, na kola muka oyo la moki pete ozali boso na ye, ezali ngolu munene, nokoki kozala, un grand soki mukete bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Papa telemana nkembo katina biso yaka mosungi na bato tobeleli yo bomoi topesa na yo mitema posa na yo Yahweh kumama Papa telemana kembo katina biso yaka mosungi na bato tobeleli yo bomoi topesa na yo mitema posa na yo Yahweh komama Papa telemana nkembo na yo katina biso, nous avons besoin de ta présence, que ton règne vienne, papa. Yako règne katina mitema na biso na tongo alelo, règne katina motema na ngai, règne katina bombo na ngai, règne katina ministère na ngai, papa na nyonso nazali kosala, zwa contrôle ya nyonso papa, obelemi, pembeni na yo papa, Alléluia papa, omimonisa, yonde mosungi abatu ya kosunga ngai, bena metolobi ete, tozali ko le batango nyonso ete, tango tozali ko ya na tongo, ezali po ete, toti kape ba doléance na biso, epai na ye, bien-aimé dans le Seigneur, Alléluia, na tongo alelo, mosungi abatu ezali seyo papa, sunga ngai na tongo alelo, manifeste-toi Seigneur, Hello boko na yo ezali kolo nanga, hapa na mona monene na yo, hapa atala ba difficulté nanga, ndeko na ngai banda kotika ba difficulté na yo nyonso epai na Nzambe. Haleluya mikakatano na yo nyonso, ba blocage nyonso ezali kati na vie na yo, papa, omimonisa papa, tozana posa te Nzambe ba solga, mais tozana posa tomona, etelo boko na yo, esalama osungi ya batu, sunga ngai papa, hapa kota wakambu na ngai, tala ba difficulté na ngai Nzambe, tala bitumba na ngai nyonso ya molimo, tala malade epai Nzambe, yaya yonde buto yebili kambu na yo, haleluya loba yango, tala mukanda na ngai kangama loba yaya, na tongo alelo, tala libala na ngai kangama, tongo yango nde ezali moma, oyo tozali koya kofunda makambo oyo tozali koya koloba makambo na tongo sekre na sina yebisa bino ndeko nanga, na tongo ezali yende moto azali koya koluka biso, ete sikoyo boloba, Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Yango de prière ya tongo ezali pe prière ya kolupete, ezali prière ya komankete, ezali prière ya konégligete, avant le lever du soleil, et chance biso pe en Europe, et comment était-il à cette heure, tongo na l'éternité, moli des années, yango de tango ya koluka Nzambe yango, avant le lever du soleil, yango de ezali secret, tango moli des années, quand il fait encore sombre, Marc chapitre 1, verset 35, quand il faisait encore très sombre, et Jésus s'est levé pour aller dans les lieux déserts pour prier. Yaya yonde osaliko la, bozola la ponani, na ba problème osanango ebelewana. Alléluia. Alléluia. Kola la te, mitema eza na posa Nzambe. Soki motema na eza na posa Nzambe te, seulement si a Saint-Esprit na le quotidien katela yo.
menine tozanga yo na tongo alelo elongo nanga lobete Seigneur napesi yo motema nanga napesi yo motema nanga apa yokota kati nanga okota kati na motema nanga yovanda osala demeure na yo kati nanga Seigneur Alléluia ozwa contrôle ya vie nanga ebele tozali komona bazali kobetisa mituna kati ya beglise po ete babongwana te po ete bapesa mitema te yaya ata yo oyo opesa motema pesa yo yango lisusu na ntongo alelo Alléluia kolobongi na lokumu yo nde mosantu ozali nkolo na nyonso libanga na talo bomoi topesa na yo mitema posa na yo awe kumama kolobongi na lokumu yo nde mosantu ozali nkolo na nyonso libanga na talo bomoi topesa na yo mitema posa na yo yawe kumama bile ya nzambe yango yo adoration. Ce temps-là est déjà venu où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ce sont ces adorateurs-là que le Père cherche. Dans la posa batubo la mukabo adoré ya tuko kozwata séance lobimba kezali kaka pona adoration, bonne adoration. Bien-aimé dans le Seigneur, tant sous mikole koya tokobanda kosala ke une heure d'adoration pour le Seigneur. Yango prêter adoration lelo bato ayebite ke yango nde mutu ekoko ningisa nzambe soki okomi adorateur ekoko ningisa nzambe. Haleluya po ete asala makambo na yo. Alléluia. Kolo bongi na lokumu abongi na lokumu bien-aimé dans le Seigneur. Azali kolo na nyonso bien-aimé dans le Seigneur. Ezali komonana na ezali komonana te. Donc les visibles et les invisibles yende kolo nango. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, yope ozali, alléluia, ozali aye, alléluia, yende mokonzi na yo, yende kolo na yo, azali kolo na nyonso, sauf rien, bien-aimé dans le Seigneur, abongi na lokumu, Père de gloire, abongi na lokumu, tikete mongongo nanga, ekumisa yo na tongo alelo, ozali kolo na nyonso, alléluia, ozali libanga ya talo, et tu es, Seigneur, la pierre qu'ont rejeté ceux qui bâtissaient, mais celle qui est devenue la principale de l'angle. Alléluia, la principale de l'angle de ma vie. Alléluia, yonde Yesu nanga, kumbango Yesu. Alléluia, tongola Yesu, belela Yesu na tongo alelo, kola la te, kola nda pongite bien-aimé dans le Seigneur, telemata à côté de ma, sokola misu na yo. Yaya ozali kosala exercice spirituel pour ete okolisa pe âme na yo, okolisa pe esprit na yo. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Abongi na lokumu na tongo alelo. Alléluia, abongi na lokumu. Alléluia, kiti adoration. Alléluia. Loboko na yo yangu ya. Hey Yahweh. Esala kati na biso na kombo na Yesu babeli babika bakangami bakangwama. Hey Yahweh kumama loboko na yo yangu ya. Hey Yahweh esala kati na biso na kombo na Yesu babeli babika bakangami bakangwama. Yahweh kumama papa loboko na yo yangu ya. Esala, n'est-il pas écrit que la main de l'Éternel est élevée et que sa main manifeste sa puissance? Seigneur notre Dieu, que ta main soit élevée dans ma vie ce matin, que
que ta main manifeste ta puissance na bomoi nanga. Apa écraser ba ini nanga nyonso na tongo alelo. Écraser ba nyonso ba kanga vi nanga papa. Loboko na yo yanguya. Et ça la carte na biso. Alléluia papa. Que des chaînes tombent. Alléluia. Bakanga mi bakango la main na tongo alelo. Nazali ko déclarer ngo pe en tant que musali na yo. Na vie ya bana na yo. Bala mukitongo oite poba. Babebisa pongi na bango pamba te papa. Loboko na yo. Et délivre bango. Na balie nyonso dame. Na balie nyonso ya famille. Alléluia. Tongo alelo. Loboko na yanguya. Et sala ya kokamwa. Et sala ya minene kati na bomo na biso. Papa to vivre loboko na yo. To vivre puissance na yo. To vivre intervention na yo. Na bomo na biso. Na tongo alelo. Tongo alelo papa. Et la tongo moko spécial Seigneur. Loboko na yanguya. Et sala loboko na yo. Et sala kati na biso. Pete tozali ya yo. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Ya le ba adora kanzambe boye. Netina tongo boye bien aimé dans le Seigneur. Toye peut-être kumisaye. Alléluia. Toye levé mon ene nae. Na tongo alléluia. Kombo nae. Et sanjolama. Kombo nae. Et kumama. Alléluia. Yahweh tu belemi. Pembeni na yo e. Yamama sanjoli. To bonzeli yo e. Gomo ito pesa na yo e. Mitema posa na yo e. Hey Yahweh kumama. Papa telemana nkembo. Katina biso. Yaka mosungi na bato. Papa to beleli yo e. Gomo ito pesa na yo e. Mitema posa na yo e. E Yahweh kumama. Kolobongi na lokumo. Yonde mo santu. Ozali kolo na nyonso e. Libanga na talo. Bomo ito pesa na yo e. Mitema posa na yo e. E Yahweh kumama. Loboko na yo yanguya. E Yahweh esala kati na biso. Na kombo na Yesu. Babeli babika. Bakanga mi bakangwama. E Yahweh kumama. Kumama na yo. Amen, amen, amen. Meta maboko pona nzambe oyo bien-aimé dans le Seigneur. Akumama. Abongi na lokumu na tongo alelo. Azali nkolo na nyonso. Yende mosungi na bato. Yango neto belemi epai na ye. Pete ayoka masanjoli. Ya biso bana na ye na tongo alelo. Ya toza na habitude ya kwa dore nzambe oyo. Toko mona monene na ye. Alors, shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Et Zali, adoration, ya tongo, tongo. Et tango ya mystère, ya nzambe. Tango nzambe azali koya ko lukayo. Yango ndeko lala te. Senga alarme spirituelle. Ete, ora mukarate na alarme oyayo. Ke alarme sakayo tango nyonso. Yango bien-aimé dans le Seigneur. Nous sommes là ce matin pour l'adorer. Nous sommes là ce matin pour l'exalter. Et Namiko Ezali Wabino, Moté Philippe, Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Tozaliwana, et avant, Tosili Sapia Naviso, et adoration, et atongo allélo, Toko Tanganano, Malobana Nzambe, et Malobana Nzambe, et Sungaviso, Alléluia, et Nasima, Toko annulé nyonso monde ya ténèbres et ça na butu allélo, peut-être toza déjà na présence nae. Toza déjà toza tikombo na ye. Yangonde toko annulé nyonso. Mungu na sa na butu alelo. Pete ko béni au journée na biso. Au nom puissant de Jésus.
Tellement alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Tokotanga malobana nzambe. Nabukada psaume, chapitre 103, verset Yaliboso na Yamibale. Psaume 103, verset 1 à 2. Et David a le bin abiso ndengenini na loyembo oyo. Et David a loyembo oyo komama. Bien-aimé dans le Seigneur. Yangode David abengama. L'homme selon mon cœur prêté aebaki nengeni na koko touché nzambe. Ndekolanga ezala ba prière na il faut dans la peine à ma manière ndenge tous ali ko bon de l'ensemble. To ba ko utiliser ba quel mot prêté et touché nzambe. Yo kan ndenge David azoloba. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Alléluia. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Bien-aimé dans le Seigneur, Ezali psaume, il y a reconnaissance. Bien-aimé, Ebele, Bazali va ingrat, il faut Nzambe. Nzambe alinga va ingraté. Il faut être tokani sans Nzambe tango nyonso. Pour la bola nyonso azali ko salela yo. D'abord, don des vies aux anango que tu es encore en vie ce matin. Ezali grâce ko te pa inaye. Bien-aimé, et puis combien de temps na bango bazaka suste na mukilo. Webi, tamsusu, bobota mana libo moko azalaka susu te. Tamsusu ba oyo ba botayo bazalaka susu invité. Bien-aimé, dans le Seigneur. Mais toi tu es encore compté parmi les vivants ce matin. Yango de konanga. Nous ne devons pas être ingrats libo sanzambe oyo. Soyons reconnaissants. Yango de ozoka. David azolo bana âme, que mon âme bénit l'Éternel. Yango defo o la mukakatungo o pambola kanzambe. Bénissez l'Éternel, vous ses serviteurs. Ba serviteurs l'ensemble non soto sans l'ensemble. Bien-aimé dans le Seigneur. Tutangani na bino awa mukoloana. Psaume 134. Oui, Zali Koloba était voici. Bénissez l'Éternel, vous tous, serviteurs de l'Éternel, qui vous tenez dans la maison de l'Éternel pendant les nuits. Otele makabutu butu, yango pambola kanzambe, zoatan moulaït, zoatan goebele yako pambola zambe na pambolio, ozali zambe, ozali mune, ozali zambe abongolanga, na pambolio. Pona nyonso zali kosala kati na bongo nanga epe otumbo la penzambe na priere ya ndenge wana tango ozokumisa ye ke makambo oyo ke nano ekokisami te na bomoi na yo ozokumisa ye ke nzambe na azokumisa yo po ete mukanda na ngai ekangami ti lelo nano ebimi te na pamboli yo po ete libumu na ngai yango ti lelo papa naboti te tumbola nzambe bongo okomona ndenge akoningana. Yaya tu baka tendeke nini ya kwa rache ba bénédiction na biso. Yaya ozo kumisaye papa ke nazana ba problème. Nazana ba problème nazo mona kutu ndenge ya kosala te. Papa nazana solution te nazo kumisayo. Na commission po ete o permettre ete na bela nzoto oyo bela batumbo la kanzambe ndenge wana po ete aloba mais moi no yango allez Ange Philippe, t'aider à l'ébiquer na malade. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Que l'Éternel te bénisse de Sion, lui qui a fait le ciel et la terre. Zambana, apambola yo nantongo alelo. Nazali ko déclarer en tant que serviteur na ete bo pambolama. Tokoko zalate ke tozon ke dekana l'église o ke ba passer bazali ko pambola. Manimité ke omona ka bango ka ba pambolama. Bango bazala malamu non. Awate. Ah, mutu nyonso apambolama, bo pambolama, soyez bénis, oh, kasi pongina yo pamba te, que la main de mon Dieu te touche ce matin, ba chaîne wane kangi vina yo, et quoi au nom puissant de Jésus, toyemba ki ana loyembo, toyemba ana loyembo, ke lobo kona yanguya, e Yahweh, et ça la kati na biso papa, lo boko na yo, et ça la kati na bana na yo, na tongo alelo, na kombo na Yesu babeli badika, aïe, te moloto yonde moto sala nzembo oyo sala ba David ya tango na biso ale moloto na Frank Mulacha bino bato bosala nzembo ke na kombo na Yesu bakangami bakangwama
Alléluia. Soyez délivrés ce matin. Chaîne wana ekwe, chaîne wana ya sorcellerie ya famille na yo ekwe au nom de Jésus na zone bela ngopete na tongo alobi keboye na zo mona bozo ko utiliser kombo na ngai te au nom de Jésus en tant que ton serviteur na kombo na Yesu. Délivre ton peuple Seigneur. Bénis ton peuple Seigneur. Tongo alléluia. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Loboko na nzambe esala kati na bomo na biso. Moulaja na moloto bino batu. Omemela biso sesu nzembo oyo bino ba David ya tango ya lelo. Eloboko nzambe esala kati na biso. Tomona nkembo na nzambe. Présence na yo papa. Tozongi na psaume na 63. Bénis mon âme, bénis l'éternel. Âme est une place ba sentiment, place ba émotion, place ya comprendre ba décision. Kuna na kati wana, place ya conscience. Ete yango de basa ba pambola kanzambe na kati yaya. Ezala ezo uta na mbebote na ba émotion te na ba stress ya ba problème ezo simba te. Non. Saint-Esprit azomona soki oza na ba stress wana ozokende kaka ke okomoni 45 ans kutu yango se pointer à l'horizon ozokende kaka na ba prière ya émotion ya ménopause. Non, bien-aimé dans le Seigneur, dans ton âme ezali oyo ya kati yango nde tolongola bonzambe ya forme ya sala na yo ba jeune nyonso sala na yo onyoso ozali kosala wana bonzambe ezalaka ya âme. Bonzambe ezalaka ya âme yango nde place ke bomoto na yo evandi. Donc l'âme eli koloba bomoto ya moto yango nde ke mon âme obéir nzambe na mbebo te ke oye na yo ke mpo papa Philippe batia prier na 5h30 batia prier na 7h nazo prier ou bien prier ya 21h wana nde munoko. Âme eli koloba ke il faut la transformer na kati na yo bonzambe evanda. Donc basambela nzambe na bonzambe yango nde ye moko alobi ke naza na posa ya piété na bino, naza posa bonzambe na bino na ba sacrifice te yango zomona David alobi mon âme. Bien-aimé dans le Seigneur, sambela nzambe na âme na forme te forme. Apparemment tu es un garçon gentil, une fille gentille, batunyo somoki mobimbe yebi ke ozala kamala. Mais na forme na yo tu es un loup ravisseur. Na forme na yo tu es un lion. Na forme ozali na poso ya meme. Mais na kati oza lion, oza lionne. Yango nzambe akotikala koyoka prière na yo te. Yango mukolo suka alobi akowanga na ebele. Alobi je ne vous ai jamais connu. Pona nini âme na yo ese connecta na nzambe te. Connexion ya âme na yo na nzambe ezate. Yango âme yango le Saint-Esprit akoya avandi kati na yo azui contrôle ya âme na yo. Et comme que ozalaka sur na ba émotion te, ozalaka sur na ba sentiment te, ozalaka sur na motema mabe te, ozalaka sur na kanda te. Bisika ba kanda eutaka wana place yango yango nde place ya kokumisela nzambe yango wana. Alléluia, tango Saint-Esprit azui contrôle nango okomi biseka okomi kinya elonge fungwami ya fongola elongi tale elonge kangama lokola soki nini yango bondela yango bozo rambe moto ekopela te soki ozosala nzambe na âme te. Soki âme na yo ezosala nzambe te yango nde baoyo basalaka nzambe na âme ofuka bibo omoni maya miso ebandi kotanga ofuka bibo omoni ozo prier na esengo nyonso ofuka bibo na nzoto ezo tremble yango âme iconnecte yo na esprit okomi bamosusu ekoli onafuka bibo papa namoni bo tobanda koprie na bandeko moko tankaka ofukami totie makolongo na se boye agangi nini otala bozomona te nyoka wana ya monene zokande na sale bisika tozalaki diable asa ye akoti azosela biso tolobi kanga miso akanga miso ntango akanga miso ye oyo aza kaka tobi te ezali na molimo bozomona ndenge bakumisaka nzambe baluka nzambe na âme connexion wana
elakisi na place bozali tolobi boye yo nde kanga miso me biso tozobondela me yo kobondela te obanda koserve nyoka tobandi kochasse nyoka au nom de Jésus, au nom de Jésus. Oui, azobima yango nde tala ndenge basalaka nzambe na que tout ce qui est à moi bénisse son saint nom. Onusu ezali kati na ngai epambola monene na ye. Bien-aimé, nakoya toya na enseignement sur l'âme pour na kolakisa ete bien-aimé dans le Seigneur. Oh salaka wana eza na ngo ya mbebo eza ya ante ya kati te. Ozomona te azongi na verset 2 azongi elengi lisusu répétition. Mon âme bénit l'Éternel. Yaya insistance wana eza pamba te po ete ebele eza bonzambe ya mbebo me na bizaleli zero. Tala bizaleli na yo ndenge ezali basali na nzambe ya bato tozozika mingongo pamba salela nzambe na âme na kati na yo. Bénis-le, sanctifie le nom de ton Dieu et n'oublie aucun de ses bienfaits. Ne sois pas ingrat. Pema kaka oza nango balongola yo lelo yaya lobi après 2 jours tobosani yo après 2 jours bobosani ngai tango mosusu bobanda kolanda kaka mongongo kaka na bavideo mais sikoyo soki oza na video te yaya tobosani yo dans 2 jours mais tant que toza na bongo reconnaissons l'Éternel. Ya banvelope wana ya le 31 décembre te lelo soki oza nango opesi Seigneur na ye ko remercier Zambe na pesi olokum obateli ngai ane mobima Zambe nazo pambola yo pwete nazimukanda pwete na pambola mi otangi likambo na yo. Bien-aimé, tokomi na suka totika journée na biso na maboko na Zambe luka Nzambe na âme ya ba sentiment te. Soki ke oza mutu ya forme oyaka na yo ba prier netu boye po papa Philippe amona ke nazali po pasteur na biso amona ke nazali forme tolongola bonzambe ya forme tokota ya fond ya âme ya ozala transforme na kati na yo ke ozalaka motema mabe te na mutu okaniselaka bato mabe te yaya ntango nyonso okatisa ke ondenge alongoli fere oyo na mesa ezali ke po amoni présence na ngai yaya me soki ezali bongo te na motema na ye alongoli na ye kaka ke no namoni fere na mesa na longo me yo okaniseli ye mabe yaya yango nde bozomona yango ntango koya moto ekopela te bongisa na nzambe nzambe aza mposa ya piété na biso au nom de Jésus. Tokomi na suka bien-aimé dans le Seigneur. Papa topamboli yo pola maloba oyo toyoki na tongo lelo ete toluka yo tosalela yo na ba ame na biso ame na ngai kozala ingrate liboso na Nzambe. Hapana reconnaître la grandeur de mon Dieu, na reconnaître le bienfait de mon Dieu. Mon âme n'oublie aucun des bienfaits de mon Dieu. Kobo sana ata yota mon côté. Oh non, puissant de ata virgule te, ata accent mon côté. Nyonso Nzambe nanga azali kosala. Mon âme bénis l'Éternel. Elingi koloba, le fond de toi-même. Oh fukami boye. O reconnaître que na kende ki musala na zongi bana na ngai batangi malamu na kumisi Nzambe bana na ngai bakende classe wa zongi malamu o kumisi Nzambe bana na ngai bazana santé malamu na kumisi Nzambe na zisango mabete kata nibo o kumisi Nzambe. Rendez continuellement grâce à Dieu yangonde lilobana elingi koloba ke tozala reconnaissant mais yakati bien-aimé dans le Seigneur. Soki kati na yo nano ebongite na Nzambe belela même ndenge tozobondela boye ofukami penza ke Seigneur mais nakokaka te kokanga kanda nalara toujours motema mabe soki ozolo koreconnaître nano lisumu na yo aussi osali déjà un grand pas mais ebele bazali envoûté yaya bondela ete envoûtement ezwa bomo na yo te yango ebomaka conscience okomi impoli tetu ozosala makambo lokola mutu waza na bonzambe te bonzambe eza te kati na yo yango nde bondela po ete conscience na yo ezala pire liboso na Nzambe yango Bible elobi na biso ete
totambola te lokola bapagano me tala comportement na yo bapagano kutu baleki yo na comportement yango nde obondela nzambe ayoka akoyoka te yango nde pesa nde motema epai na ye naye koincrimine yo te na ntongo ya lelo naye kofunda yo te me bongo na change senga ete nzambe sunga ngai Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé totiki. Alléluia. Au nom de Mungu na sali na butu ya lelo. Na maboko na nzambe. Papa bandoto mabe. Oh bele la makina Yesu efase bandoto nyonso mabe. Alléluia. Tozo konane yango tosi to lati kombo na ye. Alléluia. Au nom de Jésus. Nazali ko condamné bandoto nyonso la mabe. Alléluia. Nzambe tata. Oh nyonso la monde ya ténèbres ekokisa mate. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia papa. O nyonso ya bokeseni ebebisama na kombo na Yesu na nile nyonso au nom puissant de Jésus. Alléluia loboko na yanguya esembolama toti koyemba yango ana nzembo ke loboko na yanguya esala kati na biso esala kati na nga edejue batanta nyonso emunasi kati na bomo na nga yaya baksida kufa makambo ebele tomonaka na mol ezali basentence ekangama deja na butu papa loboko na yo edetruire basentence nyonso ya monde ya ténèbre papa baplan na bango nyonso loboko na yo efase yango. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tongo alelo. Tongo alelo. Yaya topedisaka moto na mabonde itolala lisusu pongi te tolala lisusu bamalemba te papa. Alléluia. Alléluia papa. Na tongo alelo. Bajanda na bango. Baprogramme na bango. Alléluia bébisama. Au nom puissant de Jésus. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse, une journée de joie, une journée, Seigneur notre Dieu, oh, qu'on manifeste mon nayo, papa, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Une journée de bonnes nouvelles. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Le boko na yanguya isala. Et au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Seigneur tourne les regards vers vous, qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété, au nom puissant de Jésus. Lobo konanzambe tata, et salakati na yo de konanga, encore une fois, et kamola yo, et bikisa yo, et telemisa yo, alléluia, okoma mutu ya mabondeli, okoma mutu ya kati, mutu ya âme, et non mutu ya forme ya libanda, alléluia. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur, le maboko pona Yesu, maboko pona Yesu, maboko pona Yesu, tongo malamu, journée malamu na mutu nyonso, gloire ensemble et accompagner mutu nyonso, puissance ensemble et accompagner mutu nyonso, lumière ensemble et accompagner mutu nyonso. Le peuple qui était assis dans les ténèbres a vu une grande lumière. Au monde la lumière ensemble et ça la kati na bombo na yo. Au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Totikala Ata 2 à 3 minutes et peut-être car communiquer Nabiso et j'allais très important. Bien-aimé dans le Seigneur, désormais, chaque dimanche, enseignement biblique à partir de 17h et plus ou moins 1 heure du temps. Enseignement biblique pour l'année prêtée. Zambe azomona ki tozali détruit, tozali koko amakamute pour l'année prêtée. Connaissance ezalité katina biso. Yangonde zambe azolinga bon zambe tokola. Yangonde bien-aimé dans le Seigneur, tozangate chaque dimanche 17h ezalingo ngamalam et prêtez ça dimanche mutinyoso ozanandako. Et quand vous attendez sous 30 minutes, 45 minutes, mais Togobandako, Kelenango, Moulaï Makasité, ceux qui tombent sous Moulaï Mingi, et Gobandazala 1 heure du temps, voire même tombent sous moins de 30 minutes, Négé et enseignement Yango, et Gobandako Zalela, Kozangate, PSAP, YPSAP, Bandi comme sous, et Bayebaki, programme et Kozala régulier, et tous les dimanches à partir de 17h. Heure, il y a Bruxelles, et Zalipé, il y a Paris, et Yangonde, Montunyoso, Bisuka Ozali, Otala, à décalage horaire, Nabino.
Bien-aimé dans le Seigneur, va coordonner na biso nyonso ezali na se a na rubrique a ya na description yango nyonso o alingi contact si tu as un problème spirituel au contacter biso Nzambe akosunga yo pe na se wana bosunga musala na Nzambe ba coordonner ya finance ezali pe na se wana de kolanga to sunga musala oyo musala ekende liboso na finance na yo na mbongo na yo tozana na ebandeli tozana posa ya biloko ebele na banselement wana tokolinga ete ba image ebanda kobima mais na ba condition oyo toza nango moyen tondimisa ba image nano ezali te de kolanga yango nde pesa mbongo na yo esala musala Nzambe esala évangélisation. Bien-aimé dans le Seigneur tosanganaka pokwa nyonso kobanda ngoma ya 21h ti 21h30 yango nde kozanga te ilsepe bandeko na prière oyo tointitula ete la prière agressive du soir yaka ete tobongisa terrain avant ya kolala tokoki kolala bongo te bato bakende kolala balamuka te prière ya pokwa ezali prière oyo basakanaka nango te tongo nyonso du lundi au vendredi tozali kobanda prière na biso culte ya mystère ya tongo de 7h à 7h30 mais samedi na dimanche ezali kobanda ngonga 5h30 ti 6h yaka pe okota na mystère ya tongo chaque mercredi ezali prière spéciale pona bana oya biso bana na yo oyo nano oboti te pe tozobondela mpona bato oyo pe baza na badifficulté ya kobota soki oza na ka wana obengi biso ete tosunga yo na prière. Donc mercredi de 21h à 21h30 toza na prière wana ya bana ezali spécial mais mercredi ya suka ya moi yango nde tozalaka na jeune yango okoti jeune na yo ti 18h 21h oye ete tokutani ndeko nanga soki ke nano sabone te sabone na yo partage tosala mosala Nzambe ba bénédiction mosusu ezali conditionné na mosala ke soki ke osali yango nde Nzambe apamboli yo to partage to like bosala commentaire na mona ba commentaire na bino ntango video ezali kotikala na chaîne boya bosala commentaire bopesa ba témoignage Nzambe akopambola yo ndeko nanga yango de otozaki nango tant tokomi wana ndeko nanga tokomi na suka yango tokutani susu mokolo ya lobi dans une autre prière ya tongo ya mystère ya tongo yaka okota na mystère ya tongo ndeko nanga ete omona Nzambe ndenge akochange vi na yo azoloba na tongo ke nazozela me nazomona motu te yaka okota na mystère ya tongo tant tokomi wana tokomi na suka. Amen, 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 amen.